Mukolo molamu na bino banso bozuli bakuli nzenga ya kolanda sangwa lokota elinga la auto fungoli yango na komisa mnote bandeko ya avenue du Grand Congo ajeko na bokuse ba beleli na tina ya mpasi oyo bana mboka bazaliko mona na kati ekolo Congo démocratique toka lokole na bilili ya Florin Benga. Bandeko ba bazali onte ya ngomba ya politique Bengami avenue du Grand Congo ajeko na bokuse Baye bafandi na mikili ya poto yoto bengi diaspora mingi penzi ya ekolo France ya Ajeko. Basangana kipona kolobira makambo misatu ya motuya oyo zeri kosale makati ne kolo Congo démocratique. Ya liboso, likanisi ya koluka kobongo la mobeko likonsume kolo tope constitution. Natango oyo ba yebite article 219 epekisi yango. Yango ezalinze la ya koluka ete balkanisation ya kolo Congo démocratique. Eye bana kosalema pe zali lisusu nzela ya koluka ndenge ya kuwumbela na bokonzi na ntango bana mboka ebele bazali konyokwama pe koyoka pasi ya mibale balobele likambo etali mibembo ebele miyetata mokonzi wa ekolo Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo azali kosala libanda ya Congo mpona koluka bato ya misolo to ba investisseur na tina teba ya kosala misra na RDC talatina bandeko ya Ajeko AIP oreille ya peuple basengi ete mobeko moko elikana kosalema oyo koyeba kolimite mibembo ya tata mokonzi wa ekolo mingi penza na ntango tozana yango ya bitumba kati na mboka yango pona koboya kopunza misolo na libenga ya leta ya misato koluka kofandisa bato na kimia pona kosala makambo ya tina telo kola maboke pona kofandisa dictature kati na mboka kotala makambo oyo nyonso diaspora congolaise ya Ajeko eyebisi na bana mboka te nzele zali kaka moko oyo koki kozongisa makambo nyonso na molongo nzela yango nde koyeba kosalela article 64 ya constitution tope mobeko likonzi mwa ekolo lokoli ya Congo ndakisa ya mbongwana. Nasa mususu mani kumalangwe bate moko ya bayi politiki na kati ekolo Congo démocratique mwana mboka Maurice Likuo Bolangala a pesi melesi na bantoma yetuka Equateur na ndenge basile kiko pona mwana mboka Jonas Mokamba lokola senateur toka lokole na bilili biye. Nanzela ya mapona mima ema sari maki mokolo ya misra mitano moleki na yetuka Equateur mambenga mingi penzene ngumba mbandaka mwana mboka Jonas Mokamba kadia Tanzemba abimaki moko ya bampaka tope senateur na etuka Equateur mambenga tarantina mwana mboka Maurice Likuo Bolangala secrétaire général ya mouvement de démocrates congolais MDCO atende samena esengo pe ya beti lokole mpona kolobate bana Equateur mambenga piripiri libende balakisi te bazali solo bana ya bomoko kati na république démocratique du Congo yoka ndenge alobaki en tout cas kwa na ngai na sepeli mingi pe tolakisi na bandeko na biso banso oyo ya république na biso ke biso na Equateur tozalaka ba tribaliste te talaka kake papa ye Mokamba Kadia Tanzemba 50 ans après azalaka gouverneur tilelo yo kombo na ye etikala kutu bana ebele bakoma na bakombo bakoma lelo batata basusu bakoma bakoko na kombo ya Mokamba Jonas. Donc, ezali lukumu ya munene, peba yeba zali kokamba ekolo sikoyo, botika pe souvenir ya malamu ndengyo yo wana. Vous voyez bien que, meme na lelo yo, Mokamba kokiko kende na ye, alobibo, eteni ya mabelo yo, ya zambo yo, ngay moko na zui, yango na lingina sala boy, bakobo ya yete, bakopesa ye, pourquoi? Puisque evi ke zali moto ya biso, ya Equateur atika bilembo ya solo. Voilà eloko na kokina pesa, boyo bazali na pouvoir sikoyo balanda penzelo yo wana bolongola mitema mabe bolongola likunya bolongola makambo ba règlement de compte botala plito ekolo ya biso ya tata bo moko mama bo moko wa mibuntu kulibwana misato Jonas Mokamba Kadia Tanzemba akozala bongo mpaka tope mokolo ya ba sénateur banso ya République démocratique du Congo. Lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana.
Ya solo bandiko balandi bwe bate tosili wana kokota na eleko ya elanga na bwe tulikai ko yeba lolenge nini bana mboka bazili ko milengele pona ko mibatela pe ko batela bana babango na eleko ya malili te okalukole na bilili ya Gisele Toko. Neleko eyelanga moto nyoso a milengeleke pona ko mibatela na malili pe bokono ya ndenge na ndenge na kosomba bilamba ya kolata o esengeli pona ko mibomba. Talati na bapandisango, bakendeki na moko ya bazando yenguma mokondi kincha saa, pona koyeba lolenge ni bana mboka bazali ko milengele. Moi deja ki klima wezo ya deja mabe, ezan deja tan onde pona osumba biloko, ango po soto kupa, te pousa ni mwanda mu biloko ango yemata, shea ovo malo, ta ede ya osumba ango mwane de ewo. Zombo ga mamale imalembe, osumba batriko pona mwane lango yeza hamakasi. Probablement déjà bandi, il y a toujours bon malin, malin tout sombre en bas de ma tricot. La sombre car moi la mort quoi, mal dans la mine, mais la sombre car moi la mission la sombre. Tiens, toujours comme malin, malin, mais pour la sombre la bande. Nangamba ya bate ki boye bate, moko ya bana mboka batali si ete, uta tokoti eleko eye langa, bilamba bizali kote kama malamu te, yoka lokole. Vente za penza mubulu, oko ya pe boyo tandi bilo kote ki yango teme, okangi yango ka okendako. Donc, il y a des marchandises tellement belles, nous avons 4 coups de désordre de l'homme sur la canne à la dépôt. Ils ont été camatés. Tous les vaquillés, les vaquillés, les bazatés. Tout comme une langue, mais côté qui est zaté. Tous les langues, tous les bâtiments, tous les cala, tous ceux qui errent aux cata, ils ont senti que non, bon, ils ont se réclé, ils ont été capables de se retrouver. Mais ce que, banda, tout comme une bisoka, n'habite. Ce que j'ai logo ni ni nambo kango tozo bunda bunda mezo simba kate tozo bunda kote kame simba pe kate ozo kata mezo simba pe kate donc ils ont vraiment passé le colé à Congo ndakisa ya mbongwana nasang mosusu bandi ko balani boye bate bilenge ya deuxième église scientiste ya Kinshasa bakende ki ko tala bana bitike ya orphelina j'ai trouvé ma place et zomi bongo na commune ya Ngaba boke bo bango bozalaki na tina nini toka lokole na Florin Benga. Bana école du dimanche ya deuxième église du Christ et scientiste ya Kinshasa commune ya Makala bakende ki mokolo mwenyenga kotala ko réconforté ba orphelin topé bana yabitike ya orphelina j'ai trouvé ma place na commune ya Ngaba. Sœur Marie Chota Lopongo directrice yekodim atel si ete ezra bana yetike to bana ya ndaku banso to zali na nse ya tata moko nzambe mokeli ala kisi lisusu boyo ete mwana yetike azali kaka na cercle ya nzambe yoka lokole. Nous savons déjà que nous avons besoin de nous amener, nous avons besoin de nous amener, nous avons besoin de nous amener. Orphelin n'existe pas, donc Dieu seul est le père et la mère, et nous avons besoin de prendre soin de nous amener. Au Kambi Orphelina, Kamba, Yankinda Toussaint, et Longona Moko Yabitike, Bazanga Kimalobate. Mais pour Tala, Art Oyo, deuxième église du Christ. Santiste ma sepeli koya ko rentre biso visite en tout cas et pesi biso vraiment makasi lisusu na auto zalaki na ngote po na bana mais na nzela na bango to zui yango na la merci présence na bino ba papa na ba mama na ni bubuti mtema ma ko visite biso na pesi biso ba merci na acte mala bo sei biso parce que tozanga ki ya ko lia ni toza buti to ante tuli eti na j'ai trouvé ma place. Maman Marie Tiota Lopongo, directrice Yekodim, à Tambolaki Elongo. Jean-Si Langwa Lutumba, directeur adjoint P. Diedoné, soit là agent ya liaison. Le collé ya Kongo, Ndakisa ya Mbongwana.
Toko bana sango mokolo mwa lelo na ko bisam note basali ya direction générale ya recette à Kinshasa déjà kana bokuse ba zalaki na bokuta ni mokolo malobi moleki na terrain ya mama yemo et pa wapi ba zalaki ko senga tope ko revendiqué ba droit na bango ba zalaki wana na bilili ya Nancy Ileka. Terrain et hôpital général, il y a référence à Kinshasa, ex Mamayemo. Et pas wapi bana mboka bakobeta kamasano mandembo. Et yambaki mokolo moye ya lundi 27 mai 2024. Basali ya direction générale ya recette à Kinshasa, déjà kana bokuse. Mais bakutana ki pona ko senga tope ko revendike amélioration ya conditions socio-professionnelles na bango. Yoka lokole. Lembito zo koufe bele. J'ai de la koufe gina avril awa. Le lot d'année à Koufi, Gani Fi a déjà déjà depuis le début. Mon yébi, pour la mort, on est bima. Et ça qui problème, pour Dani, collègue à côté à scanner. On a souffert depuis que vous avez la DGR 14, c'est la mort à collègue et bima. Mon est limité. Et ça passe, et ça mawa. Mais comment bien à l'époque, nous avons aussi que la jambe à Koufa. Tous les sengotés, tous les sengotés. Ben paiement, n'arrêta. Ben mon appui, n'arrêta. Mon appui, ben il a déjà eu 20 millions. Biso, tous ont 600 000. Mon amouké, bon, a dépensé une dernière. Et le Kobalongwa qui est ici à Ena, Basali a déjà ka bakobaki na kokende na bilo ya assemblée provinciale à Kinshasa et pa wapi bakobaki na kotanga pe kotika mokanda tope memo na bango et pa ya intenda ya assemblée Ena et yetalisi bosenga bwa bango. Ndena mwango nga moke boye bate, basali baye ya DGRK, bakobaki na kokenene sika na bango ya mosala, kuna na ngambo ya DGRK, sepo na kokoba, na kotalisa bosenga bwa bango. Tobandite, mbele ya basali ya DGRK, ekozwa biyano ya malonga mikolo mizali koya. Lokole ya Congo, ndakisa ya Mbongwana. Bandiko balandi bosengeli koyebate lolenge pasi esili bongo koluta na kati ya ekolo nde esalaki te moko ya bana mboka abwaka mbela epai ya bakambi ba ekolo mpona kosenga na bango te baleka naino kotala likambo etali kobika ya bana mboka azalaki wana na elobeli ya journal televisé lokole ya Congo tolanda ye. Mapona mitope election mpona bato ebele kati na Congo démocratique bazalaki kokanisa te ezali nzela oyo ekomema bango na lobiko mpe na kimia. Nzoka nde lelo nsima na sanza mitano na ndambo tomoni te tomikosaki. Mapona mikati na ekolo Congo démocratique ebongoli eloko moko te. Mpasi ya bana mboka ezali se komata mokolo na mokolo. Nzoka nde soki otali malamu okomona te esengo ya bakonzi ezalaka nde makambo ya malamu tope misala oyo bazali kosala mpona peple na bango. Nzoka nde na Congo démocratique mboka na biso tobeta libaku ya mabe talentina ya kolela ya mwana mboka oyo ba individu basala mbongo plus que mboka tosali nini nzala biso bana baotanga te abino baotanga bolobike lobby ya Congo eza ya jeunesse jeunesse ango ezo tanga te jeunesse ezo kufa bota tomate 800 o 5 safra bota tomate 800 la 5 safra eza kuya opola se to somite to sala ndenge nini ata bino moko bota la litungulu 300 francs o 200 francs to sali nini matungulu bwe mibale 500 to sambwe bota pilipili. Et y a ma belle amboka la biso, la kata amboka la biso, bilanga amboka la biso, ma belle eloni pipi amboka la biso, bota pipi la 500 fois. Ton samboué! Neti Thompson, ou so son bango 5000. Mopi, eh, bota Thompson. Peuple leli, on se coupe! 2, 3, 4, posez là, 5, 6, 7, net ces abou mon pico 5000 fois mon pico Thompson au 5000 ma belle le peuple congolais ça là pour ni boli na congola ni opo maramboka na ye ba continue yo kabiso mawe so ki boyo ka ba tumusu su tempo ba za courage wana te boyo ka na mawanga na osufi na nga kolia bana nga pasi vi ya pasi kolata ya pasi bana makenda ka classe te Congo
Congolais nyoso, azaya bino. Bakonziboyo kabiso mawa. Nzaleleki. Omoniti na lutumba simaro wa yemba kate. Kosa mwana moke li solo ya mokili. Kokosa yinza late. Kosenga ya mwana moke. Esuka kasena kolela. Ete ya bino. Na sango mosusu bandeko malani bosengeli koyebate na bisika bisusu na kati ekolo Congo Démocratique mpona kosola na alo alo tope kosala communication na telephone ezali penza mindondo mingi ndakisa na ngambo ya Sankuru tolanda lokole na bilili ya Florimbega. Tambola na mokili omona makambo bakolo baloba makambo mosusu esale makana mboka oyo soki bayebisi yo kondimate madame omona na miso yomoko. République démocratique du Congo mboka ya bomengo pe kite ya ndenge na ndenge ezali pe na retard ya makambo ebele ya malamu tozali awa na kati ya République démocratique du Congo mingi penza na ngambu ya Sankuru bandeko ba yebozali komono na nzete ya milai boye ba yipo na kosala appel pona kosolola na bandeko na bango kasiri kambo ya kokamwe ezali ete na mboka oyo réseau ezwa makakaka esika moko esika bandeko oyo batelemi réseau yango pe ya mindondo pona kosolola bazwi telephone bakangisi yango na songe ya nzete ba matisi nzete likolo ndenge bozali komona singa moko elongo likolo ya nzete esika telephone ezali ekiti na se esika moto akoloba yoka communication oyo Michel, pas junior Alende. Allô. Diminyamo, ade pas junior, mambola pas junior, ndelende. Allô. Apa junior alende, apa junior alende. Ngimbula. Oh. Baba alirudi aleo, baba alirudi aleo kubori. Niko nasikia tumbo kama iko na kuluma inafaa uende kwa umuite Irondele akuandikie madawa purke bakutunze umuite Irondele. Mwambitu andike madawa purke bakutunze njoju ya nini. Toko kiko seka na biso likambote kasi ezali makambo ya pasi makambo ya soni pona Congo Démocratique mboka na biso mboka oyo mikonzi ba mesana koyiba ba million kasi tala ndenge peple oyo pona kabango azali kobika na pasi lokola pe bakonzi na biso bayoka kasoni te bilili oyo ekolobela bango ate loko moko te mawa pona peple congolais. Tosukisa sa mokolo mwa lelo na koyebisa na minute lelo ezali mokolo ya esengo pona libota mpango pamba te mwana wa bango azali bongo kosepela mokolo ya mbotama ya ye toyoka lokole na Florin Bengape Junior Bolafa. Tanza ya mitano mokolo ya tukumi bale na mwambi to le 28 mai ya mobu 2024 ezali mokolo ya esengo mokolo ya kosepela pamba te na mokolo ya lelo elenge na kombo ya Belfina Bompango Tomenge abakisi mobu moko na bomoi na ye mwana ya papa fist Bompango Ntela mpe mama Renate Mopembe elenge Belfina Bompango Tomenge abotama le 28 mai ya mobu songolo pona kotalisa te mokolo mwa lelo elenge Bompango Tomenge Belfina abakisi mobu moko na bomoi na ye talantina papa fiston Bompango Ntela elongo na mama Renate Mopembe batondi kolonzambe botondi na ndenge ya bateri mwana na bango kobanda kobotama kino lelo abakisi mobu moko na bomoi na ye elongo na bapandi sango ya Canal Congo Television pe Radio Liberté Kinshasa mingi penza na ngambo ya lokole ya Congo totombeli na yo Belfina Bompango Tomenge mwana ya papa fiston Bompango Ntela papa na Prefina eyale mbotama elamu joyeux anniversaire.
Yasura bandi ko balandi na sango e yambota mande to sikisi ma to lengla kipo bino o mokolo mwale lo botondi na mino banso bonanda ki sango e ye botondi na George Libenge wazaki na sima kamera pe na ngambo ya technique final to sunga maki na mwana mboka Christian Banzolo pe sango mokolo mwale lo e kambe maki na mwana mboka Florin Benga na kumba bango banso ndeto tombe na bino bolandi bolamu ya manaka ya Canal Congo Television.